oblige, c'est notre lumière. Dans l'obscurité, on fait briller la terre. L'art est notre voix, la scène notre roi. On avance ensemble et tout est pour toi. Couloir oblige, on danse sans fin. Sous les étoiles, on éclaire le matin. Le son, la vibe, on les vit intensément. Avec l'amour et la vérité, on se fait présent. L'évangile d'abord, chaque note est un prise. Les valeurs d'un artiste, c'est plus qu'un charisme. On unit nos forces, on crée un univers. Dans cette musique, il y a un mystère. Olá, viva, boa tarde, caros espectadores. Estamos mais uma vez aqui a dar a entrada do início do nosso programa, que é o Corredor Obrigatório. E muito obrigada pelo carinho da tua audiência, muito obrigada por assistir-nos, muito obrigada pela atenção que você dá à Congo Web todos os dias. Isso porque hoje o programa estará muito quente, porque temos um grande convidado que é um dos cantores gospel, um dos cantores que faz sucesso aqui no nosso país. E o dia está muito calmo, o ambiente está muito concentrado. Estamos aqui no Hoje Ainda, que é o Salão de Festa Winnipeg. Viemos fazer uma surpresa ao nosso músico. Ele não sabia que a Congo Web TV estava a vir ao encontro dele. E podes nos seguir, Congo Web, no TikTok, Facebook e YouTube também. E hoje vamos falar um pouco acerca da carreira do nosso músico. Hoje vamos saber quais são os desafios, vamos saber qual é a história, o que é que ele passou na música gospel angolana. Aqui é a vossa querida apresentadora Juliana Tando, apresentadora com o sorriso mais bonito de Angola. Agora vou me sentar, porque vou querer falar com o meu convidado. É uma figura pública angolana. Ele tem dado muita força, muito apoio na música angolana. Muito boa tarde, irmão Chandelier. Como que estás? Já estou bem, na graça de Deus. Seja bem-vindo no programa Corredor Obrigatório. Muito obrigado. Será que é a primeira vez que participa no programa? Não. Já participei em muitos programas. Da Congo Web TV. No Congo TV é a primeira vez. É a primeira vez? Sim, então primeira seja bem-vindo na Congo Web TV. Muito obrigado. A Congo Web TV te recebe com muito carinho. Obrigado. Queríamos fazer uma surpresa ao irmão Yannick Chandelier. Desculpa porque nós tínhamos avisar-te, mas é assim. Quando aqueles músicos dão o seu máximo, então a Congo Web TV, a produção tenta organizar uma surpresa. Eu acho que estamos aqui no momento do ensaio. Estavas a ensaiar? Sim. Estamos no ensaio. É uma surpresa mesmo. Gostei muito da surpresa. Obrigada. Irmão Yannick Chandelier, hoje com o Web TV estamos aqui para conversar contigo um pouco acerca da tua carreira, do teu desafio, como que você começou, e quais são os teus projetos. Lá em casa, o público está prestes a ouvir-te a ouvir-te. Irmão Yannick Chandelier, como que começou a sua carreira na música gospel? A minha carreira no gospel começou no Congo. Ok. Estava no Congo, na igreja Asmevi. Uma igreja lá, pentecostal. Sabe? Irmão Yannick, podes falar em gala se sentir à vontade? Vamos tentar e vamos dar um jeito. Ok. Problema Parce que il faut sentir à l'aise. Oui. Na langue oyo yebi koloba. Ngai pe na kosala moi effort pona koloba langue lingala. Parce que eza monde na ngate. Então tellement yo zo memanga na monde yango to senga Saint-Esprit asunga biso a capacité biso pe pesa nga intelligence pe sagesse na koka komema programme yo tina suka na lingala. To bano sangisa nga monde côté portugais pour Congo Web il a demandé partout. Amen. Il a demandé partout. Il faut tout ça mélanger la langue za kinza malamu pour tout ce monde ndiko mususu. Ndena bande koloba
Obandaka carrière na yo ya musique gospel. Oui, carrière na nga na bandi yango mpenza mwana moke makasi parce que nabotami na famille moko oyo eza chrétien ya mama na ngai alingaki mpenza mosala ya nzambe makasi mpe azalaki komema ngai na mosala ya nzambe ya tellement grâce wana ezalaki déjà ya koyemba ntango tozosakana donc ilo nalingaka mpenza makasi ezalaki bale na koyemba mais miziki adominaki akodomine bale parce que miziki ezalaki mpenza makasi mpe nalingaki yango makasi bona bomwana wana donc nazalaki tellement nde tozosakana na baningaka ya quartier nga azalaki kaka kosala makambo ya miziki donc na bomwana wana nazoyeba na créa groupe moko kaka ya bana mike donc nde tozala koyemba wana donc bakolo na quartier mpena bazala kosepela bazoloba mpena donc mwana mpena ozalaka ya musicien ndenge toyei kokoba na église ntango tozokenda recording azoyemba toujours na recording après ntango nayaki se convertir donc na ntango nayaki kozwa bateme pa église asmevi pa paster na ngai papa na nga mosepese de chandelier oyo nazokosalue mpenza na mosika kuna na mboka ya congo ya ntango naye kozwa bateme après tellement grâce wana ezalaki mpa na nga po après tindenge naye kokota na groupe d'adoration na groupe d'adoration wana tindenge kokoba kotravaille na encadre na nga mpe oyo alakisi nga mpenza miziki évangéliste toussaint ye mpe napesi ekanga mbote ya na kotravaille wana tindenge ayaki kobima mpenza oyo nazali. Mama aza na bomoi parce kolobaki mama moto akotisa yo na monde ya bonzambe. Est-ce que mama aza vie? Oui, mama aza vie. Ya même dans le concert na aza. Okoloba kombo na ye po topesi mbote. Ya kombo na ye mama Felicane Glo. Mama Felicane Glo ya un abraço aí da TV Congo Web. Papa Yannick Chandelier. Banani oyo bainspiraka yo na musique gospel ntango ozotala vraiment musicien ozoloba musicien vraiment so nazoyoka ye soki nazotala ye apesaka nga bainspiration ya koyemba. Ok, bon, merci déjà pour la question. Premièrement, motu oyo inspiranga mpenza na makambo ya koyemba ntango tobandaka donc inspiranga mpenza oyo mpenza na bandaka kolanda mingi ezalaki frère Thomas ya azali kolanda ye mingi mpe donc na travaillaki ye mingi donc so naoyemba lokola Thomas Lokofi so naoyemba mpenza donc okobosana bacover kote eza na chaîne na ngai asala mpenza so oyoki mpenza osentir mpena Thomas Lokofi ya aza motu oyo ainspiranga ya apart ye na landaka mingi lisusu groupe Adorons l'Éternel ya groupe Adorons l'Éternel na travaillaka mpe bango mpe façon na bango lolenge na bango donc papa le moloto donc lolenge na ye kaka donc nazwi mpenza makambo ebele mpenza na kotala ye mpe na kotala apart wana frère Mike Kalambai pasteur Mike Kalambai bango nde bainspiraka yo pasteur Mike Kalambai Thomas Lokofi mpe groupe ya Gaël. Oui, eza ba groupe moko to pasteur Mike aza pasteur moko vraiment banzembo na ye en tout cas ememaka moto kaka na kati ya adoration bato oyo inspiraka baza bato moko ya makasi na musique gospel. Papa Chandelier baproblème nini oyo okutana yango déjà na carrière ya musique na yo baproblème bahumiliation otali vraiment na kati ya carrière okutani vraiment na situation moko obi nga vraiment namoni natika na nga ka kope yango parce que eza kope yango kope ya nzambe namoni ka natika kaka kope ya nzambe oyembela ye parce que nazokutana baproblème ebele momani nango vraiment okutana baproblème oyo elelisa yo na moko vraiment otala olobi nzambe namoni mpo natika kaka kope na yo oyo ya bible lobi na circonstance nyonso tokomisa nzambe ya jamais circonstance moko oyo ekolekela biso soki toza na nzambe ya baproblème eyaka nyonso eyaka eza comme
bitumba obstacle oyo yaka na parcours ya motu eza pe ba épreuve oyo ekomela motu ya oyo nayebi ke soki après épreuve ezala penza gloire donc épreuve eyaka mpona construire motu donc non jamais mpona kolembisa motu baproblème ekutama mpenza ebele par rapport ya mosala te tobandaki kosala ya tozosala mosala ntango tobandaki na bandeko tozalaki mpenza ensemble ya tozobunda mpenza biso moko toluka mpenza moyen koma tokoki kobima mpe koma tokoki koluka tosala eloko oyo tokosala mais côté finance mpenza tozalaki mpenza limité osentir vision ezali donc likabo ezali parce que tomona ndenge nini oyo tokosalela mo te kuma mpenza ata mo bosentir mpenza omona mpenza donc eloko nini tokosala mpenza nini donc mosala eza te baproducteur baza te osentir kena eloko yango ekomoluka esarrete donc esarrete donc naomona okosala ndenge nini donc vomena natika na ngana nakende na cop mais lokola donc wana ezalaki kati na nga même baparent kutu bakotisanga na mosala moko nazoyeba na mosala ya froid na mosala froid na kota abanda kosala pa maître donc ekomi koluka intercaler makambo ya musique donc jour mosusu nasenga maître fo nakende répétition nakende nini maître akoma mpena kointercale ngai donc maître po ayebisanga mpenza napona soit musique soit mosala ya mais lokola nayebi oyo ngai nazali donc naza lokola Joseph donc Joseph ayebaki oyo azali yango andimaki kokwea te na baobstacle oyo esalelaki ye donc nasantaki mpenza ke ntango na l'occasion na naya kolobaka donc musique à travers musique yango mpe donc ti lelo nde naza boye donc eza à travers musique donc so nazwa mosala lelo nakoma kosala place nasalaka eza kaka na canal ya musique parce que nalingaki yango makasi parce que so naza oyo donc vi nanga so donc naloba vi nanga c'est donc eza kaka musique ya nzambe donc tokomisinga ok merci mpona koyoka histoire na ndenge obanda carrière na yo parce que batelespectateur mpuna na ndako bamisusu bamona kaka frère Yannick Chandelier na bapodium bamona ke na baeglise azoyimba mais bato bebi vraiment histoire ya vie na ye te yango lelo Congo ebedesde no fo tokutana na frère na biso Yannick Chandelier mpo toyeba histoire ya vie na ye nde na bandela mosala oyo papa Yannick na baprojet ozala nango ya musique projet nini yango vraiment oyo marka vie na yo ntango osali projet ya musique obi vraiment non projet oyo vraiment nasali en tout cas emarke yo parce que eza na bato mingi okosala projet moko esimbi te mais investir mpe na projet moko esimbi te mais projet nini yango na kati ya carrière ya musique na yo ntango osali yango olobi non en tout cas ti awa nzambe moto asongi vraiment projet oyo ti lelo mpenza na carrière na nga oyo esalanga mpenza mpe esengo oyo namona mpenza nzambe mpenza asala eza projet ya action de grâce ya projet oyo ya action de grâce donc ezalaka ndenge tozoloba donc célébration mais donc na moment oyo ekoma grand projet ya tobanda yango moke makasi donc eza eloko moko ezalaka lokola live tellement ezalaka eloko nzambe apesaka ngango donc lelo toza na 5e édition oyo te koleka na asina classe namonaki yango ya mtoke ezaki ya kotonda mais tinenge invitation te frère ya prochainement na otine na 6e édition 6e édition kokosa pe kongo ebitivité tozala na mpona kozwa baimage nalandelaki ngo na bainternet en tout cas félicitations donc ezalaki tobandango donc na difficulté mpenza makasi on a difficulté makasi première édition deuxième édition, troisième édition, quatrième édition, 5e édition, donc 6e sous dans 6 donc donc
tozomata kaka ope ndenge chandelier projet nini yango oyo ya sika oyo ebomiseli bafanatike na yo na baoyo nyonso balanda miziki na yo na baoyo nyonso bandaka carrière na yo nini yango ya sika oyo ebomiseli bango ya surprise? Bon, surprise eza ke toza na préparation ya album na biso oyo tozobima je crois na début ya 2027 ya tozopréparé mpenza toza na kati ya studio tozobongisa makambo nyonso donc je crois na tosalaka basingle mais wana ezala mpenza album mpenza combien de chansons na kati? eza na 10 chansons na kati. 10 chansons na kati. Est-ce que okoyimbela biso ata moko ndenge bandenge kokoma na 10 chansons wana chanson nini yango vraiment olobi non chanson oyo soki public vraiment eyoki yango ekotuta mitema na bango ntango vraiment ozikobi eza na bamiziki ozikomama miziki mais okomi na miziki moko vraiment olobi non miziki oyo vraiment saint esprit ozalaki awa saint esprit azalani tous les jours mais les jours wana vraiment ntango bandi okoma miziki wana kati ya ba10 imo vraiment lobi yango awa vraiment non est ce que eza bon tant tokomaka bien ntango nzambe apesaka biso banzembo donc eyaka par rapport ya circonstance oyo toza nango par rapport ya likambo oyo ekutameli donc nyonso eza bien mpo na ngai donc nalinga yango nyonso mpenza donc banzembo nyonso donc naporta yango na motema eza naza na bana na ngai donc bango nyonso donc nalingaka bango makasi donc yango mpe nazokoprofite nayebisa yo donc tellement banzembo wana ata nzembo mwa mapeza te nyonso mpenza ya kitoko donc nazokoassire yo donc nyonso mpenza eza kitoko saka moko ba10 oyeba no nyonso te mais mokie kaka mpo peuple kuna mpe na ndako bazala vraiment na curiosité ya kozela yango ok eza ayemba litatoli nazwi oyo nazalaka koluka na makasi ya nzoto oyo nakokaka te ngolu epesi ngai yango natatoli lelo na bibebu na ngai oza ya motuya na nga yo nde ya malamu mpo na ngai ngolu eyemisi nga nzembo nelonga oyo opesi na ngai natatoli lokola ana ntango oyo opesaka ye samuele natatoli lokola sara ntango oyo opesaka ye izake bika mosaleli ngai etindi nayemba nzembo mokonzi tombwama que música eu falar em português que música linda vamos aplaudir um pouquinho para a Monique Chandelier aplausos para a Monique Chandelier a música é boa ntango bande koyemba en tout cas vraiment espana toma lokofi bana toma lokofi papa ya niki olobaki ke bandami carrière ya miziki nao na Congo ntango oyaki awa na Angola peuple angolaise réception na bango ezalaki ndenge nini na vers yo na miziki gospel? Bon ntango nayaki na Angola bon kolongola nga na Congo nazalaki mpenza moyembi kaka simple donc naye nde awa siko naye siko kobanda mpenza nini ya vision ya groupe oyo yanga mpenza oyo nazokodirige ya ntango nakoma na église bokota Paul na église place nazalaki wana nakutaki mpenza groupe ezalaki te donc groupe ya musique ezalaki te à partir ya wana nde nayaki kocréer groupe na likabo oyo nazalaki nasangisi bandeko kaka nazwi bato kaka créer groupe nde naye koforme premier groupe oyo nasalaka na église ya IEDPR donc église yango mapambo babenga mapambo ya à part wana ntango naye kosala nini naye kokende na cité Bethel na masolo epa évangéliste Ivan na ntango wana tozalaki kodirige pasteur Paul ya nazali kuna epa bazali kodirige nga epa papa na ngai apo mwanda ya na spécie mpenza mbote mpenza partir ya wana na cité Bethel nde nayaki mpenza kosala mpenza kokota mpenza na monde mpenza ya muziki mpenza
on a continué à travailler dans la zaki pena ko travailler pena makasi donc comment on a fruit nanga penza pona za pena fruit à travail à partir wana donc nazuma ka belé nazuma contact belé ya pena yo kokutana na bato belé à partir wana ndé nazoloba donc ezali dimanche mona yembaka makasi penza pona yemba makasi na suka kifu mama moko abenga ngai bia te nazala mwana nanga moko ayembaka pe makasi donc ayembaka te mais azana likabo nde na moni ndeti ozoyemba mwana na soki ou encadré eza penza mwana moko ati na memona ndako okuta tine amemanga na ndako ndinga ya ko présenter nga mwana ngo c'est Timba Robot Timba mwana penza donc tinge pesinga mama na bango apesa na ye ndina banda ko cadrer aya donc tokoma kovanda na ye ndako moko donc pezo sentir penza ni koza surprise makasi male betinde beto siko na minute o relation na bino eza ndenge nini vraiment relation eza bien eza très bien relation papa na mwana oui to so quelle surprise olá em casa quem diria que um dia que poderíamos ouvir essa grande história uma grande história aqui que o papai Yannick Chandelier quem acolheu o nosso querido irmão, ministro de louvor, Timba Robot, é uma surpresa mesmo muito grande. Que história linda! Papai Yannick, eu acho que vou entrar um pouco em português, porque já dei muitas oportunidades de falar em Lingala. Sim. Também pode me dar um pouquinho só. Não vai ser muito. É uma pergunta também muito fácil, que vai te facilitar também a responder. Atualmente, na tua opinião, como que estás a ver a música gospel angolana? Atualmente, que a música angolana está indo bem. Graças a Deus. Está indo mesmo bem. Porque antigamente, como era e como estamos a trabalhar nestes dias, estamos a avançar mesmo. Estamos a avançar. Ok. É muito bom, muito bom. Papai Yannick Chandelier, como que está aí as tuas agendas? Porque cada vez que eu entro nas redes sociais, vejo o teu rosto está sempre em muitos cartazes. Quer dizer, na Monaco partout, na pamflete nyonso Yannick Chandelier. Ok de boa, ok na TikTok, ok na Facebook, ok de partout. Siko okabulana na undeni. Como mana vana ndako na mituna, nzambe pazwa lokumu parce que pesinga opportunité ya koya apo na ko entrevistar. Ndeni ni ojeraka ba projet wana, ba concert wana. Ndenge nalobaki eza na premièrement ya amour ya mosala oyo naza nango ya mpona nalingaka mpenza mosala ya miziki oyo mpenza makasi. Donc naza na makambo ebele mpe oyo nasalaka naza na babine ebele mais opportunité mingi napesa yango na travail yango oyo okutanga na temps oyo ya travail. Donc naza na mosala nasalaka mais nazokopesa mpenza temps na travail yango wana eza fruit mpenza ya makambo oyo ezomona baaffiche babiloko bainvitation oyo nyonso ekomelaka biso wana toyeba koorganize yango par rapport ya travail na biso ya bureau ndenge toza tant tozozwa invitation toyebi ke tokosala programme boye dimanche boye toza na programme dimanche boye so baprogramme ekutami toyeba ndeni tokoorganize yango nyonso mpo toluka peuple ya nzambe bazala beni peuple ya nzambe basungama na likabo oyo nzambe apesa biso. Amen. Mais to mona monaki affiche moko namoni 4 invitations papa Yannick suka kokabola ndenge ni na 4 mpe nyonso eza ba même heure. Eza pe bio pesa pena bandeko musu conseil bandeko bazaka aza na invitation ta mususu 3 concerts na même heure azeba te osala ndenge nini son expérience yo za nango déjà ya makambo wana okoyebi kopesa pe ba musicien mususu pe conseil. Vraiment nga soki parfois omoni nga na 4 invitations so ni ba eza penza seke na sololaki na ba leader wana. Je crois naza soki nazwi invitation moko oyo déjà oyo ya liboso yango na honoraka ezala aza artiste moke ezala aza so ndeni soki apesaki nga invitation ya liboso
so oyo nyonso oya kopesa nga na koexplike naza na programme soki ye mo aza d'accord te problème eza te ata soki koza possible ata oya ata na suka ou bien soki koza possible te totya kaka elongi na yo na nini mpo esala kaka malamu donc problème eza te toyokanaka mpenza yango conseil na opesa bandeko na ngai donc tant tokendaka baactivité bien bainvite yo donc toza bamisien ebele na mboka bamisien mpenza baza mpenza ebele makasi mais ntango bahonore yo bainvite yo ça veut dire que bapesi yo considération moko la considération wana yo okoki konéglige yango te quelque soit ezala o motu mpo bamiso bazalaka nino eza monene fo nakende nino mais motu moko oyo aconsidérati yo il faut oemporter na motema il faut ose présenter et non ke oye kaka te na beti osisi ntango osisa kaka kobeta te nake olimbisa nga nake korépondre nini mobo donc eza mpenza malamu te or ke ntango toyaka na activité ya moninga eza mpo to adore na ye ensemble po toye yo obeti bato bayoki yo mais yo mpe il faut oluka oadore na mutu oyo asali activité ata koyoka ata nyonso te ata mwa B3 nzembo amoni mpenza kete ndeko na nga azalaki donc esala ye mpe esengo makasi donc presque baactivité oyo nga nakendaka donc mpenza na respectaka bainvitation na nga mpe nasalaka mpenza fort nakoma mpenza ntina suka ya activité mais nasepe na oyo lobi nalingaki kopesa balider mosusu conseil ezata mosusu ake na activité so kaka sisi kaka koyemba kiti akei esalema mingi na espérance deja oza nango na humilité oza nango conseil nokopesa mpona balider oyo ya conseil na opesa eza kaka koorganize donc ntango bapesi yo invitation ça veut dire que motu moko alingi yo ozala oparticipe na activité na ye donc invitation mosusu oyo ekoki koya eza lokola mama Jules obengisi nga na feti na yo mutu mosusu abengisi nga donc nga moko yo moko oza kokotisa embriement par rapport ya baprogramme oyo yo oza nango donc à partir wana mpe osentir considération mosusu oyo parfois bato bakoki kozwa yo banda koconsidere yo mpenza nini te parce que ozo korespecte baengagement te omona ozwi invitation omona oprésente te ni excuse ni donc ata aoloba no boye te mais atikali na elo moko na motema donc omona eloko so ozomela yango barankine ekota mingi na monde ya gospel omona eloko moko boye kaka moki osalaka mais motu moko akangela okanda comprendre te eloko moko boye kaka moki boye epesi flamme mais or keza ebandaki nde moto wana ezalaki ntango ozalaki déjà conseil oyo papa na biso ya Nick Chandelier apesi papa Nick na monde ya gospel oyo ya Angola nini yango ozomona ozoloba non awa il faut échanger na mercado nde baba na portugais no mercado gospel ya eloko oyo toki koloba échanger eza kaka tokotisa tokangana tozala bomoko donc oyo nazosenga mpenza na gospel na biso ya Angola tozala ini donc par rapport ya mosala nde tosala eza mosala nzambe donc toya koyembela motu te toya koyembela nzambe donc enoke ngai naosala activité na naosala mpo naluka na ntango naya kobeta boye nabeta bandeko boye donc mona toza biso nyonso bainvité mais osentir motu moko azoya mpena te ngai mpenza nde nazoya fona beta mpenza bafrère wana ezali osati nga mpena fona ya kobeta mpenza bafrère wana omona or ke ntango tozoya kosala tozoya koyembela kaka nzambe donc ngai na yo toza bafrère so tosangani biso nyonso comme un selon mpo to adore nzambe donc na célébration wana gloire eza makasi enoke ngai na tobunda tosala baguerre donc conseil na opesa mpenza
bandeko mpe apport oyo nazoya nango na ba mission na biso ya gospel quelque soit wapi tozala uni. Donc totika monde oyo ya séparation o biso bana ya kotoyo o biso bana palanga o kazenga o wapi o biso kuna tolobaka bato ya portugais o bato ya mangala tout bible minoko nyonso. Donc langue nyonso ekumisa ata na kishinois. Donc tokumisa nzambe ata donc biso nyonso tant tozokumisa kaka nzambe moko. Donc tozaka mpona lokumu nzambe tosangana biso nyonso lokola prophète Eli asangisaki mabanga po moto ekita ya wana eza mpenza wana vraiment conseil malamu pe makasi opesi epai bandeko na biso. Papa Yannick, message nini yango kopesa epai ya bato nyonso balandaka yo? Message nini kopesa bango bato nyonso bandaka Papa Yannick Chandelier na bato nyonso bamba muziki na yo, conseil nini okotikela bango rapidement parce que tokomi dala na suka eloko nyonso so eza malamu okendaka mbango. Papa Kambi bokisa biso ata so mwana moko tokomi na oui babasi biso sous 2 minutes rapidement. Papa Yannick, conseil oyo naopesa pa bandeko oyo balandaka ngai tozala bavrai tozala bavrai tosala mosala nzambe malamu parce que nzambe alukaka nde bavrai. Donc totala te batalant oyo toza nango. Donc talent oyo toza nango eki komema yo mpe na libulu. Talent oyo biso oyo nzambe apesi yo eki komema na bible eza na de bana basi oyo bakutanaki eza na nani Rebeka akutanaki na Eliezer oyo azalaki mosali, femme samaritain akutanaki na ye moko Jésus. Donc Rebeka akutanaki na mosali. Donc ça veut dire que okokutana na don moko boye. Mais importance oyo eza faut kutana penza na ye moko nzambe. Ye moko Jésus. Yango tomonaki tant femme samaritaine tant akutanaki na Jésus à travers ye pe femme samaritaine abendaki aganyaki pe ba âme mosusu bapusanaki liboso ya nzambe. Ngai na yo toza badorateur ezala nga nazoyemba yo ozolanda musique na ngai ozoko adorer nzambe biso nyonso toza badorateur parce que adorateur eza kaka moto ayembaka te. Adorateur eza motu oyo ayemba nkolo yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na ye aza mwana na nzambe. Donc yango nazoyebisa yo place ozali donc oyo oyokaka musique na ngai. Donc conseil na opesa yo tozala bavrai adorateur. Donc zala mpenza vrai ozala faute aussi oza vrai royaume de Dieu eza mpona yo. Amen. En tout cas, minutes da biso vraiment comme na suka, como se diz em português, tudo que é bom não demora. O nosso programa foi tão bom que até chegamos até o final. Eu não queria mesmo terminar com o programa, mas tenho que terminar. E chegou o último momento, que é o momento da nossa rubrica, o nosso artista, né, que é o nosso convidado. Ele vai olhar lá na câmera, Papa Chandelier, tá lá a câmera, wana eza a câmera na yo. Papa Yannick, nani yango ozomona liboso wana? Ndenge kamera eza liboso wana ozomona nani? Ndenge kamera eza liboso ozomona Papa Carlos. Te Papa Carlos te. Oza liboso nani yango aza liboso ya kamera? Papa Carlos aza na nsima, siko nani yango aza liboso ya kamera? Liboso ya kamera. Te kamera yango. Papa Yannick yango siko nani yango aza liboso ya kamera wana? Te naomona motu te. Ozomona motu te? Naomona motu te. Ezofilme nani kamera wana? Ayefilme nga. Ezofilme yo, siko nani? Kombo nani? Ngai frère Yannick Chandelier. Papa Yannick Chandelier. Lobalika moko mpona yo moko. Message nini yango omipesa mpona yo moko. Parce que baloba tokozela mokili ebetela biso maboko te, mais avant mokili ebetela biso maboko, yo moko nanu fo mibeta maboko. So devant ya caméra ya Congo Web TV, message nini yango ozo komipesa mpona yo moko, mpona vie na yo pe mpona carrière na yo poto succès mission. Ya message nazopesa na frère Yannick Chandelier. Ya ndenge naotia koloba kaka tozala vrai. Donc kotika nzambe te, quel que soit problème, quel que soit lo nyonso oyo ekoya nzambe aza likolo ya nyonso. Quel que soit succès, quel que soit élévation, quel que soit nini. Donc kobosana te esika oyo outi
kobosana te esika oyo ozali. Donc motu oyo akomi so esika oyo eza nzambe. Donc tellement ndenge eza nzambe kotika ye te, zala na ye ti na suka penza. Siko message nini yango olingi frère Yannick eloko nini oyo olingi frère Yannick atika devant caméra eloko nini maso mo mitalo bi ngabe mani ki chandelle fona tika eloko oyo devant ba caméra tozo bla motolo bela yo moko. Bon eloko oyo no kotika wana bonio wafubolobela pour moi namona si mon problème muito obrigada irmão Yannick Chandelier, muito obrigada por partilhar a tua história diante das câmeras da Congo Web. Congo Web agradece e o programa Corredor Obrigatório também agradece. Aí nossos telespectadores lá em casa, o nosso programa chegou ao fim. Eu sou a Júlia Tando, o meu convidado especial, que é grande figura pública da música gospel angolana, o nosso irmão Chandelier. Até aqui, Deus no comando, até aqui, até nas próximas programações. Até lá, muito obrigada pelo vosso carinho, pela vossa audiência e pelo tempo que vocês sentaram para assistir ao nosso programa. Até já, fiquem com a paz do Senhor Jesus Cristo. Amém.